motema na ngai ebongwama nga sala mama bete nga sala mama bete oyo e contrat yenza mapa masumu na nga na salaka o nzamba yebi Kisinjora zakalisi alors tokutana na sima merci beaucoup babiso moni ndoki belela na belelite teko sekate na beleli c'est des choses graves mwana ya muninga azana na 14 ans yo ozolinga abeba tangi komba c'était mbaga camarade nanga te lote ngana sala makambo wana te alors kokotsa ngate na makambo mutu asali repentance na nzambe ngana bongola motema ngala tangu yo na motema mabe na yo okomi osala mwana nge loko moko boye po humilier ndenge ofingaka ya liboso po finga ya mi po humilier ya mi balé yango na baki ne se quoi révéler moi na ngeza na conscience na ne se quoi révéler moi na ngeza na conscience na o ngo kotana mamna bon pourquoi c'est parquet mo bank sa bino nyonso parquet bank sa mutu te bank sa mutu nani parquet bank sa mutu te bank sa mutu nani ngana kenda prison déjà ngana bongoli motema te nga zaka de motema na ngada ebongwama nga sala mama bete Mbote Nabino Balandi, émission Nyonso Makambu, présentée par moi-même, Karis Sidissou, artiste comédien et chroniqueur Obolinga Kamini Nazawana Pona Kosel Abino Moussala. N'oubliez toujours, abonnez-vous massivement et gratuitement sur votre chaîne YouTube Karine Yamado TV, tel corps, tel cœur. Kaka nengen zoto ne zalaka munene bolingaka, nengen pe motema ne zalaka munene maman oyebi kofanda na bana. Karis Sidissou na émission Nyonso Makambu, oui. Makambu vraiment ça na kata YouTube. Webi nga nga koyoka te na nga komona te na nga mona na assister événement. Toyoka kit aloba kasaki be non. Nga na ye vraiment pas mutu ba star danger ba leka Nyonso Makambu masolo danger betema Nyonso Makambu. Siko pe e komi siko tango ya mutu moko boye pe na minute aningisi YouTube comme pas possible. Nga na bexete ba mituna oyo bino bopozaki o botindelenga na page tango na tsaki photo na ye. Na répondre, na poser yango ye à répondre. Tant on a reçu na gloire ngoma moto fa 3 derrière la caméra muto o azana succès makas ko ba caméraman sur YouTube. A fond la biso to mona maniqué de John autrement dit maniqué. Bonjour mère. Bonjour. Maman bonne santé. Santé bien angolo nzambe on a senga toujours nzambe na merci na remercier avant la bande émission et puis pour na mbote na pesi goreti vous mbote belé Chimène Lopez joli maya la mbote belé Alain Giga hein na yo pe na pesi mbote mère ben na kombo nzambe pour aninte ah c'est comme singai pour aninte c'est au mobanga na bi ki sinjo akanela o akanela na ni yo vantinga apona beta masola kisinjo ouais c'est l'intro ten okofantsanga apona beta masola kisinjo atena nde na vandia na beta masola kisinjo ba kisinjo obangsa na banga nzambe tena banga njo babanga mutu te ba respecta entre nous soit dit pena kisinjo so kutena nzali kofi bena bena ya omoni ba question modèle na sina lekango kala na lingango suste normalement ça ba émission intelligent non to poser ba question intelligent merci à poser ma question intelligente ndeti mutamayele na ye na fait na oyo za na ba question ezape na ba liste to lobela affaire la duchesse nga za beaucoup plus na etali chronique théâtrale pas vraiment musicale beaucoup plus théâtrale to mona ki na affaire la duchesse otaki moi maloba na kati par rapport à affaire la duchesse mabe eza wapi soki la duchesse aseni pardon na ba propos oyo alobaki na bosani makambo c'est le kai kala c'est le kai kala basi ba bongisa basenga na ba pardon na mambwane c'est le cas kala une semaine ngana cho tala tali lo no mo telemeli pardon la duchesse wana mambo le cas kala et c'est le cas qui un mois yangoyo un mois yangoyo donc mam na bango mamba bata théâtre ngana yebi yango te et ça là ka ke lo mo ebimaki après bon c'est fini c'est tout et c'est si là qui voilà qui sinjora lelo oyo relation nini o bozanango yo na leketu relation nous on a leketu camarade na ngaite leketu ndeko na ngate leketu na kutane na nzela relation nous na bozanango na leketu yo to c'est émission obengi leketu pede mamuzu tu na nga na relation na kozana na leketu a camarade na ngaite leketu ndeko na ngaite
Toi na relation monté to koza pe na relation monté to za ba to kutana na nzela. C'est tout. Mais est-ce que makam soto lo bango na télé ba te que na simana ngo justice pe ba ko ko sa musala ba ko portelo. Mais tant makam soupe ba ba na télé nga pe ba moto afinga ma kolekeza ngati. Tant pe bango ba lo bango tuna bango justice au sa musala. On a na ba vidéo, na ba preuve. Ebele. Mais yo ba lo ba d'une manière papa makam musala atala boya mela kaso ça mais amela kanini amela drogue tant yo finga drogué bande ko na ngai. Oyi place o tie bango famille na ngoi place o tie bango. C'est ça. Monique lobby o koki ko loba même amela ato lobby te ngana mo na lobby yango po koki ko loba ngo te Monique ya kilo tango finga nga bongo bi famille nga o finga moto finga bande ko nga vraiment c'est ça. Ah Monique to kene to so nga ba question vraiment ça il s'est dit que moko ya ba camarade no bozaki na bango kala basali clic pour que balinga mwana na yo ba publier ba photo na yo. En tant que maman na yoka pasi makasi na yoka pasi makasi po eza mwana nga ma fille na ke 14 ans tango yo na motema mabe na yo okomi osala mwana nga eloko moko boye po humilier ye ndenge ofingaka ya liboso po fingaka ya mi po o humilier ya mibale yango na lobaki o nyonso ko révéler mwana nga eza na conscience na babiso moni ndoki belela na belelite. C'est ça des choses graves. Moi, na muninga azana na 14 ans, yo ozolinga abeba. Pourquoi? Bon, est-ce que c'est vrai vraiment maman qui s'injure à sa lesbienne? Et maman qui nous tourne en 7e bagarre. Muta sali témoignage. Nga bongoli motema te. Nga azara déjà chrétienne. Que nous tourne muta bongoli motema. Au communaux ko ochana peut-être besoin mo ochana c'est ozoli ngotu na makambo etali ngai mambo tout na ngane etali ngai te muta sali témoignage mutu mususu siko nga na bongoli motema te nga azaka ya motema na nga da ebongwama nga sala mama mabete oyo e contraire nzamba pa masumu na nga na salaka o nzamba yebi siko lingolo bana makambo muta bongoli motema pourquoi kino tuna mutu abongoli motema lelo nga abongola kala. Tout ce qui est malembe, tout ça vraiment, na o Maniké, c'est notre maman, à l'obaki na internet, car c'est dit souper, à l'obaki à Kolobanaï. Maman, papa, il y a évolution makambo, ndenge so kendelele yo, kisinjora, ibakata. Ya makambo wana, eza mamna ngaite. Kokotsa na mambo wana, te wana eza mamna bango. Ngana sala makambo wana te. Alors kokotsa ngate na makambo muta sali repentance na nzambe, ngana bongola motema ngala. Eza nti okotsa ngana kata lisumu moko boye. Ozo faire plonger ngana kata makambo na bango ya masumu te. Kino tuna bango bat basala mamwana. Ko sangana lisumu wana te, nga sala ngote. Kino kene pa muta abongoli motema. Mais to ke to so ngai. Atango yo solo baboyo sala ngote. Mais les missions sur les émissions précédentes, qui c'était ma casse dans les camps. Les émissions précédentes, émission na sala kinayo. Nga na solo ba likambo oyo. Na pesi exemple. On se comprend. Na pesi exemple. Mutu oyo abongoli motema mutu mususu. Ya lobby réalité. Mais kendo tuna ye, moko so ngo tuna nga. Kendo tuna se autant que comme c'était bagarre camarade nanga te lote. Kendo tuna ye, mutabaki basara ba camarade. On ngo kotsa na mamna bon pourquoi. C'est parquet mo bank sa bilonyo. On so parquet bank sa mutu te bank sa mutu nani. Ngana kenda prison déjà. Ngana kenda prison. Na yo fantinga anga mukolo boye pot l'autre na mamba fali l'autre na mama l'autre na mamba bateau hein li na kati kirgia bato fali yo ba bioté donc longola makambo ya fali beti makambo mususu kasi biebisa bango kasi nga na otanga ka ukutana pe na fano boso yebisa autre na sona kutana na fali pour bi ke fali ba ke kotanga kombo na yete na émission ni na chaîne ni na chaîne moko ya YouTube pour ne pas na chaîne moko cité note ni notangi ko ke babaki na sola te mais chaîne oko kotanga na bo sala bon publicité lokuta ezate man ke le mo soki ofandi ozota la réalité na monde oya YouTube oninga so kendele ma finga maloba ni so te ke mama so ofandi ozo se reprocher na nini na o tu o elekana oyo eza koya na mona kana YouTube bazotia batu mingi oyo baza mature te na YouTube batia na bato baza intelligent ou intelligent
Les gens qui ont la maturité d'abord. On met des gens comme ça. Moutaria ka azui micro le quoi dans YouTube. Batani na bango. C'est ça. Donc c'est un peu ça. Maniqué. Est-ce que vraiment question soucieuse ça parce que le ben nous avons clair. OK, non ma gros qui manonga mais non que non kaka. Boni Cindy Leker. Non, boni Cindy a camarade nanga. Cindy a camarade nanga te. So ngotu nanga boni. Otu nanga ineti boni nani. Boni ade joko. Wana yebi. Cindy Leker na yebi te. Vous avez na matanga na bango. Matanga bana. Auto fait la papa au saiki. Avec na matanga nanga. Mais on a parce que d'après yo ça tena mutu mo boité que on tuni avec na matanga nanga aya kité. Ngapi na autre na matanga aya kité. Ya yende des importants ya des aki muta ya akufaka za papa. Oh la ni Cindy Leker. Oh na wele nini na yebi ete. Oh na yebi ete. Oh na yebi ete. Manique pardon. Tu peux dans cette côté. Cindy Leker oza la pembe na Koffi Olomide o ayembaka o abinisaka biso nyonso tout e oka musique mais yelo bako yebi na yebi ete yebi ko yeba muto yani nde na yebi long jam na yebi muto na yebi place ala la raté muto ngana to sola na tena ke loba na yebi ete na yebi chanteuse na yebi ete ke no yo tu na boni ye onde to za na amitié mobo to partager ilo mongana ino to pesa na ta bonjour te boni fête l'équipe bien. Fête Bana. Fête anniversaire, on est l'équipe bien. Fête anniversaire, on est l'équipe bien. Quoi, l'équipe bien. Très bien. Mais fête mon pour autre chose récemment na YouTube, tu sais que pose mais tout le monde y est. Non, ça pas ni fête il y a Mireille Nabiso. Tu fête Mireille Nabiso. Il y a na moi site. Osaki. Oh. Na tout ni fête be uti le fête il y a na moi site. Tanenga kimangai. On a qui mayote na tout ni fait auto le cadon. Non na sala ka bosne na internet fait à mutu nyonso fana kende pona sala na internet. Nga za ba genre wana te. Nga na lokoso te. Nga za ba genre wana te. Voilà quoi. Yo donc comme oza mta YouTube ko ki ba fait ba nyonso. Nga kenda ba fait. Même na ba to ba proche na yo ba kenda te. Nakenda te bat nyonso wayebi nakenda te banga poison nakbanga ilo te me nakenda na ngati nalinga na ba meli melo te nalinga place bat bafanda ebele te mais ndi bato loba ke par rapport makambu to shiti awa ndi bato loba ke par rapport ya makambu ya manika mela blo makasi ezaka ya solo to ya lokuta ona ifo yo tuna kino tuna bato baloba tinazana yo mona parce que yo mona ngata na lobesa ya songa siko na lobesa ya solo ba lobesa ya solo te sona lobesa ya solo te ba lobesa ya solo kasi elmo engagé yango na lobi tuna bango et ça bien pour bango bato baloba chité na émission na biso tozaka na rubrique na biso oyo to tsaka ya vrai ou faux na opposition ba question vrai ou faux so eza solo bi so eza faux le bi faux na bandi première question vrai ou faux Kisinjo azaka lesbien. Alors tokutana sima merci beaucoup. Donc babisibino Karisi disu ba potani na mer. Donc Karisi potani na mer. Donc akiminga peut-être ba façon toujours landa zo kimaka kazo nous kimaka parce que nga berger invité te. Donc on s'est invité berger mais à la rater na pose la question il faut na kenaka na oza direct. Donc bomoni bino moko ndenge akini makambo parce que ça qui ya ruinda mabe. Mais merci na ba on surtout bazo ki ta ya kolanda émission oyo nyoso makambu avec Karisi Disu. J'étais là pour vous présenter cette belle émission. Merci aussi na maman Nikina na temps oyo apesi biso ya koyamba na plateau ya kosola nae malgré multiples occupations qu'elle a andima ko fanda na plateau sola nae mais Akimi n'est Karisi Disu parce que ma beza là qui on a bien tokutani juste frère ouais, je dis un grand merci na Michel Lin pour les grands saoudiens pour s'abonner massivement et gratuitement on a bien tokutani na mikolo ko ya bye.